Salut la grande famille de STMM TV, bonjour, bonsoir, bon après-midi, bienvenue chez nous, bienvenue chez vous. J'espère que vous allez bien, moi je vais bien par la grâce de Dieu. Bon dimanche à tous et joyeux anniversaire na bay ban so babotama mokona lelo. En tout cas, nzambalo la apambola pe abate la bino. Alors, une fois de plus, nous sommes de retour sur votre chaîne que vous aimez bien. Na ebike na sali analyse de ya deuxième pe troisième épisode. Et là, me voici, je suis de retour. En tout cas, la famille, avant de commencer, n'oubliez pas de vous abonner, liker, partager et commenter. Et que ça langa kitoko na elengi mingi. Ba bon dimanche na ngai. Na bandeko nyonso oyo batalaka STMM TV sans modération. Ah, sans modération, babi salbino mobulu. Notuna nangeza, est-ce que yozo landa? Kin makambo, kinchasa makambo. Gao na moni fai pa bachango kinchasa makambo. Mo kili makambo, parce que ba realite oyo ezo salima partout. Mingi nde na Afrique, mais Afrique eza ka Congo te. Donc e salima partout na Afrique. Bat balingi ba apparaître, ba apparence ezo kosa batu trop la famille. E na vie kolinga ko envie mutu te. Parce que oyebite comment mutu ao sala po ye azala. Alors, to bandana nou na deuxième épisode na biso. Deuxième épisode en tout cas to moni koma Davina ozo vanda okenda kada bon anda kwa camarade na yo ba pesa ko kiti libanda vanda ka libanda vina onyo so sala ngo ka libanda likola mesa wana me tango yambi ba camarade na yo ozo ko kosa baninga ozo kosa baninga lokwa likambo me non bandeko koloba franco yo ba te bele ba kansa so mto alo ba français azama yele azentelo nzoka Français wana yango ya kenda kukose la batu. Ah oui, yango ya kenda kukose la batu. To omo nango pa Davina. Tandenga a kosi kose muka nyana daili. To omo nindenga kosi. To omo nipe dekor kuna. Nzambi nango yo. Eske basi lukua mame stenga la sibe existaka. Oke na salon de coiffure omi moni. Rola ngo pe simbi encore Yesus muta mungu na pilipili na sierre. Ouh, film o pe zana ba surprise, hein? Film o zana ba surprise, ya ba acteur, ba actrice. Non. Misu skutu ba lakse ibiso ka ndambo. Misu to omo na ka ba surprise. Osu tuka ka na tablo bo etu muta bimi. Bibi la renta. Junior ba le mbongo. Oh, bande konangai escroquerie za vimo koma be. Escroquerie za mabeta la junior ndenga kendaki bayemba e kaka bayemba e mama wala bezo ba bwako libanga numero telefone za na benga ma master ye moko obengi ma master e ma master e bwa kakanga to bwa kayo eza to okay pe sa mbongo soki wa pezo c'est la STMM TV a bwako libanga nandeni libanga za rabien. Libanga est arabien. Junior a bébé si $70,000 ka pona libanga. Pon influence kaka. Amoni ba fi moro boye, ba tabu fatu moro boye, ba zizel moro boye, ba vandi, bandeko restaurant e yambara mouton nyonso. Ba député, ba ministre, ba nani, ba riche, ba pauvre. Eza liye o esangisa mouton nyonso. Yo ba escroke yo, oke okay, ozonga na restaurant. Ata yo moko. E saleme la wapi. E saleme la na monde nini. Ma mestère ye wana soupani. Si ya moto. Ma mkolo bongo. Sera pua bongo. Mtoa moto. Modera lo bimbongo. Koutu fona futa. Yango atangana zwakate na fin di mwa. Me ye wana fier. Konyoko la Bianca. Azana nzala. Boye na boye. Me futa mbongo. Futa mbongo. Bianca pa kende na eki toko. Modéro, ouais, voiture. Madame. chauffeur personnel. A Betty Veste nae. Tom moni, libanda. Boss. Encore talika moi, libumo, talimo, aspolobi. Mobali. Nzoka. Aena en chauffeur perso.
chauffeur personnel a osa msala na ye pour la fin du mois aller sa bana et mais yo tango moni na jeep moni na mutuka chaque jour a le kana vena bino eh ya ya sombi chana cha mutu nzoka mai kufela mbua mupaya nde mtu amelaka mupaya mtu amelaka tala mame standing esupie esupie makasi esupie makasi la famille tomoni Julien kuna bandeko mwasi aza mtu moko très dangereuse biso basi tozalaka très dangereuse na kosa binote mwasi aza mtu te fosa kanela ka bandeko mibali mwasi kosakana na mwasi te mwasi aza mtu te yo fosa kanela ka po mwasi akoki ko matiso mwasi akoki ko kitiso mwasi akoko bomisa yo mwasi pa ko sauve yo tomoni Melina komazo propose mobali na ya deuxième épisode s'il vous plaît komazo propose mobali na yake ndoko simba kisi par rapport kaka ya réponse odinana apesa ki na premier épisode est-ce que nyonso mwasi no fwa liye bisa yo est-ce que yo fo sala ngo kaka poza mibali msusu wi ya mwasi na ye yango kaka ya salaka Oui. Non, pesa kaka. Non. Il y a des choses où eza ke yo mo moni ke te awa. Elle a raison. Foto sa elle a ide na ye. Eza bien pon intérêt na biso. Mais awa pe etant que l'homme, etant que chef de la maison, je dois m'imposer. Ah oui, il faut que je m'impose. Non. Ah, non. Melina zo pousse mo bali na ye. Mais yo moko kende pe o simbango. Po yo tuni mwasi, yo tuni ndekonoa mwasi o sala nini po oko mabwe. Dina na yebisyo kis, ata soki repons na yeza fo. A yebisyo kis, a yebisa ki oteke no, mobali nanga simba kis. Ya yebisyo ka na simba kis. Do yo pe mwasi kende yo simba po yondo mtu wana beza boner. Mobali te mtu waluka boner wana, mwasi mtu waluka ngu. Mwasi. Tomoni pressa che mobali na ye. Na deuxième épisode. Doto ozo ka mo bandam bande ko na ngai. Po filme za mulai. Ndam. Sibitma kuna pe. Na troisième épisode tokei. Tokei ko mona koma. Koma Piero na gesho baza donc envier Cardozo na Luna et $70,000 et to escroquer bango et boy bango pe kuna ha donc baza la toilette na bango ka na avion et deux jours et na avion et kuna pe baza ko envier mibal baza ko envier basi baza pe ko envier mibal Bumona kaba jeune fille mobwe balati abua kami makiage nini nzoka nde perik adefiko defa bilamba adefiko defa ti abimi bongo abimi neka na telephone na yena mega na place azokende kuta yebi na eti o kake kokomelanga ekomelanga Dieu grand kuna boke ko sala commande malewa matembele Thompson e makayabo Bango pe kuna. Bino na bino siko bokutane. Non, Davina bandekwe. Ba kongole. Bino batu bosa akaba trofi. Nga vama na ana bezo bo pe selanga na nou Davina trofi. Ah oui, na generation na epe na bo luka bo pe sa mwa mwa si o trofi. Paske elle mérite. Eza metye o batu baponi musala na bango, alo fobo sepeli sa bango. Ba mama na biso, ya ba mama pembele, ba mama bipendu, ba mama nini. Ba kufi kaka boye na musala basali. Bo lingi sosu ba generasyon o yeye e soufrir kaka. Soki generasyon o ezo somba ba mapangu, ezo somba ona ba mbongo ba teatre te. Petete mwa branchima mwoboye, mwa pib mwoboye, mwa nini mwoboye, azumwa keke chos na ye, a lobi ke te, a na sala boye, po na vinira ba ananga. Mena mbongo wa maboke, mbongo ezate ba konza mboka ye,
bon réagir. Bon réagir pour bande ko na biso pe ba sa nini, ba sepe la. Ba sepe la vraiment la famille. Ba sepe la. Davina zo ko incarner rôle né très bien. Tala moni mama na e, mama zo belé la e, moi na changé réaction. A beti ba master que notre domestique. O wangani mama, likolo ya influence, ya libanda. Na libanda oza kwa aparetre, fi moro boye, abuwa kama, mwana moro boye donke, mama abiso ana mbongo, Non. Maka mtuku mwona na mokilio bandiku, fuku fè, très attention. Yango wana yo, sali na otana we, bele na poto, tango kitikin. Ato moni fi moro boye, abuwa kami kolo bate, Ba fi ya kini bakomo bwa kama kole kana biso bala poto. Biso si bakoma na baunga ko simba kisi pwa bwa kama. Ah oui. Bakomo simba kisi pwa bwa kama. Poka ya zala. Poka ba mona he. Bisengwa kok jwa. Bisengwa mongo ya ta mkuse. E apre po. O regrete. E apre po. O ba lelio. Bobo. Mwa so yo. Au présentant la famille. Moi, si moko très bien. Moi, si moko boye. Moi, si ma lamou. Elle est douce. Elle, lelo belle vie sousouté. Yo, komi na posa Davina. Parce que Davina, ba na moye. Lelo, so ki problème. Et Davina, au sungo. Eh! Koza na koye beza li wandambo, hein? Koza na mama, lo kwa Marie-Hélène, bande konanga, c'est décevant. Ah! Maman, lingine kaka. Intérêt moko boe quelconque oyebi ata mwasi ango to moni ata yete oyoki ka ya koyoka ongo soutenir mwana ona ba bêtise bo regretter tirbo déjà le binga na okota na ba bêtise oté et comme a trop tard et comme a trop tard moi so yo bali olingo divorcer na eka po yo mona ki fi mo boe aviva na France akenda ka Belgique nini nini nzambe mokilo yo. Mokila ba problème. Mokila makambo. Isuka wapi. Isuka wapi. Ba Piero bangwana bakutani na ba malewa. Bangwana bango. Eloba nango nani oyo. Cardozo. To linga na kaka. Poto yebani na biso ba vi. Cardozo bien luna mtalubaki. Na nga o linga bino sute. Si to yebani, bino wana bino be skro biso pe to andeng moko. Do to kontine ka akopa nga ensemble. Bino bo ebike biso to sala raboe. Bino pe to ebike bo sala raboe. To ke na oka bongo. Kuna na ba robe, na ba sengle. Kuna pe ba sengle donke. Bozo, Me tande ba, tango ba beti ba formo talibo. Bingambe me bali. Bingambe basi. Nzoka. Fufu etebi na nzungu. Enfin. Dina na ye wana, asimba na ye kisite. A explique mobali na ye. Ela bosse, ela beaucoup travail pour koma oyaza lelo. Me li na ye wana, ela convaincu son mari. Lelo bakomi na mbongo. Lelo bakomi na mbongo. Ye wana, bo mona ye na ji. Na mwana, vie komi ngebu ngebu, vie komi elengi. Metangu vie komi labino bololo, bo prefere kuto. To zala na biso nde to zaki liboso 2000 fre bande ko mwana na. Tangu ba kondisyo ko ya. Po fimo nde na omwane lango kondisyo za mi bale onga na omwana. Kondisyo za misato. 1. Julien abimaka na mwana na ye soit mibale soit Julien akoma pedi des choses là abimana pena na mibale ah oui ba condition ba opesa ezawana après sikoyo esuke la bango ndenge nini. Est-ce que Melina Mbombo a kolinga ba condition wana? Est-ce que Melina a ko acceptango? Awa benga deja mobali oza ingrat. Eka sikoyo. Oh, zila mama. Dondo ananu, Melana mwa vitalo na okitoko.
melana mwa jino na yo wana ya rouge wana kitoko. Melana soki mwa fanta na yo soki top na yo wana kitoko ya ya. Ou bien mela mwa mirinda na yo ya rouge kitoko. Denka bo servir ango wana. Sourire ye. Eh, femme de valeur. Femme forte. Eh! Femme forte, on ba yemba ki bino, hein? Bo tinda mbale, bo ki simba. Ah! Ekoyebana la famille. Alors, suite à ça, dans mon lilo. Quatrième épisode. N'oubliez pas, pas question de distraction. Premier épisode, déjà, de Anna, ça 30, ça 23. Premier épisode. Alors, opération, ça, dans mon cas, moko la famille. Kota la simate, ta la film, consommer ba publicité, liker, partager, commenter, et ko salaka kito kona elengi mingi. Eko sala kito kona elengi mingi. Bobo a kende ne pa Davina. Bobo il a trouvé mien ailleurs. Belleville balé kende kabwe. Est-ce que Belleville a obsédé? Tomoni pekuna Tina Ramazani na église. Donc Tina Ramazani yepe ba osale bi sala. Décor à l'oublié, modèle né Eza Ezekiel. Ezekiel n'est modèle naïe, en moi, côté qui gêne ses prières, il y a 250 jours. Na mon dit, ma lobby, nan naïo, quand on t'aime bali bosso. Yon y a l'oublié, idole naïe, Ezekiel. Est-ce qu'à cause, toi l'oublié à solo? Yom totan à la Bible. Tiki la bise dans ma commentaire, il y a décor. Sempako, bino bongo, makambo za. Do fobo yeba ke, sobo moni ka mchopi ya za, seke makambo fe bima. Sobo moni page wana to tablo wana mchopi ya za te seke, kuna mwae mbikude bime za te. Loko waba pesa ki, tina randevu msusu, seke foba lukele nanu. Banini, ebi loko oyo yango to mona na, surtout na ba pasteur. Na pense ke exemple, nani, Joël Francis Tatou. Yekuta mona rati na ba chambre d'hôtel, kuna na ma mère ya ba chambre yebi. Batu bake na bango pendant la journée, tout kompe pendant la nuit, ba zui benfo na bango, ba kangisi, ango ale ba yeba yeko pesa yo, na eglise, bobimisi profesi. Denile Sinzondo. Belvio, quel côté ma bekuna? Ben va toucher partout. A retoucher ba toi politique. A retoucher ba surtout influencer za TikTok kuna. O dokisi bango mitu kuna. O dokisi mama. Ba pasteur pe ozo yungo la bango. Do film o kin makambo, tout le monde se retrouve dedans. Que ça soit païen, chrétien, croyant, non croyant, biso nyonso, toza kuna na kati. Moutouna moutazo zwa leso na ye. Moutouna moutazo zwa par na ye. Moutouna moutazo zwa par na ye la famille. Boya te koye bi sabiso ol, edikasyon ezate, eloko amalongi ezate, te, eloko eza. Talande film. Yon alobayi na yo, oza la fanatik ou pa, tala film, leso eza. Leso vraiment eza. Lelo to ta la quatrième épisode. N'oubliez pas, une fois de plus, de vous abonner sur STMM TV, liker, partager, commenter, et que ça langa kito kona elengi ming. Mes salutations à Noëlla Mikobi, mes salutations à Rachel Mujinga, mes salutations à Répentez-vous, mes salutations à Nad Kand, mes salutations à Nadine Orien, mes salutations, vous êtes tellement nombreuses, donc moi écoute, na tanga bino. Exacte. Tolobi kaka bo s'abonner, bo like, bo partager, bo commenter, ba suggestion na bino, ba remarque na bino. Toza kalango posa parce que sans remarque moi mon sali évoluer. Exacte. Voilà la raison pour laquelle to tchaka
tout juste un numéro de téléphone wana ou bengi biso ezakanango wana plus 44 ou bengi numéro 44 ou bengi ma mestre ngamoko na koyamba. Donc en tout cas nalingi bino mingi nalingi bino mingi nabike bino pe bolinga nga mingi. En tout cas ba bonne journée, ba bon dimanche, bo kende église bien, ba o ba kokende ça de pas kaya ya air o yo rozali baku ya kotala émission na biso ba tongo elamu, ba bon après-midi, ba bonne soirée. Donc bokende église to kumisa nzambi lelu za journée moko a repos mo ipepe sameli biso par la grâce de Dieu, pourquoi pas de profiter de ces bons moments, de ces bons temps. Donc boyebi poto soki mo ipepe sameli o bwa kamina mba moko kaka ndenge zalaka parce que lelo ya biso lobi ya nzambe boko ta semaine asika bo etu journée mbula. Alors lelo en tout cas c'est la moi couleur, moi rouge, moi jaune, moi bois kamayaya, chama miekop, kende église avant tout, c'est Dieu d'abord et les restes après, n'est-ce pas la famille? Ah, les restes viendra après. Donc tout ça d'abord nzambe na première position. Ye wa sali ke ngana yo to mona journée alelo. Donc on se retrouve prochainement à la prochain numéro. De gros bisous à tout le monde. Bye bye.